Bonjour, peuple de Dieu, vous qui nous suivez de partout, c'est votre humble serviteur de Dieu, le prophète Onésime Silusiama, tous amis na chaîne Oyo et Ambibiso, Verti TV, Tuelibino Sangomalamu, na kombo na Yesu Masia, Shalom, peuple de Dieu. Eloko esangisi biso, to esaliete, to mona na susu, liboso na bino, ezali likambo oyo ezana kati na actualité maladie oyo babengi na kombo ya coronavirus. Peuple de Dieu tikana bisayo yo zolandanga na télévision na yo ozolanda ngai na nzela ya réseaux sociaux. Laisse-moi te dire que méga oyo te na téléphone eza pona kotalela tout simplement kaka ba film pornographique ba film oyo ezali kopesa yo vraiment ba sentiment moko eza sexuel ou bien ba film moko eza ko nuire ou ezali bomo ina yo mais tikana ebisa yo otie méga pour aussi ozala na kati na kolanda maloba na Nzambe. Bible zoloba na biso ete na tangu ya suka maloba na Nzambe ekokoma pasi. Lelo bato ebele balobi ete bakangi beglise mais tikana ebisa yo bakangi beglise te ezande suspension ya ba activité na kati ya beglise. Mais laisse-moi te dire yo ongana otozali nous sommes les corps ou ezali l'église corps du Christ. Quand vous allez lire dans les Écritures, dans le livre de 1 Corinthiens, chapitre 6, le verset 19, là, la Bible nous dit et que ne savez-vous pas que vos corps sont les temples de Dieu? Même s'il y a une suspension des activités dans nos églises, mais le Saint-Esprit qui habite en nous, azalaka suspension te. Le Saint-Esprit azo salakino lelo na kati bomo na yo, ou ezaka important et sengi na yo o belela Nzambe. Message on a yeli peuple de Dieu na kati na après-midi lelo ezali nini, le Seigneur intervient dans mon problème. Et sengi Yahweh Nzambe à intervenir na kati ya problème na yonanga. Ya problème nini oyo ezwami liboso na biso na kati na tango etozali na mokil mobimba na kati na univers na kati na mabelo tozali ezana problème moko oyo ekangi bana na Nzambe oyo ekangi ata ba pagano oyo ekangi ata ba pasteur oyo ekangi ata ba magicien oyo ekangi ata bato nyonso oyo basalaka ba misala oyo moto na moto ayebi bisika oyo azulaka mbongo moto na moto azasu na liberté te ya kosala musala ya misana kosala soki moto atangaka ayaza suna facilité te ya kokende na classe na yakendaka soki moto asalaka musala na kat nesika moko boy accès ezalité soki to moni na poto ezana bandeko baza na kat na confinement. Mais laisse-moi te dire confinement ya oyo ezako kanga bato metika na bisayo mwana na Nzambe azalaka na kati na confinement te soki na lobi boye par là je vais m'expliquer. Confinement au moins na Zamba zalakate ezalia maloba na Nzambe. Maloba na Nzambe ata bato baza confiné mais maloba na Nzambe ezalaka jamais na kati na confinement. Même si tozate na kati ya ecclesia, même si tozate na bisika tosanganaka, mais la parole de Dieu ezo se propager partout oyo nanga tozali. Mwana na Nzambe tika na bisayo eloko est important sengo yeba ete esengi Yahweh Nzambe a intervenir na kati ya problème na yo. Esengi Yahweh Nzambe a intervenir na kati ya problème ezubiso na kati na mokili o. Ya soki ete mindele oyo bazalaka na mayele makasi ya ko inventer ba médicament bato bazana mayele makasi ya ko inventer ou ezali ba bombe metika na bisayo devant coronavirus ya bombe zo betate. Devant coronavirus masasi ya makasi ezo betate ou elekelinga ezali nini mindele bato yo bazalaka na ba arme de guerre mais liboso ya coronavirus oyo basala guerre na masasi te. Nengna bisa mwana Nzambe moko ezana moto moko esengi ya intervenir yo ozola nanga na kati ya ndaku na yo Nzambe nanga apambola yo Zamba lola zala likolo avina yo. Nengna bisa moto moko esengi to senga intervention divine. Nebi pe na kati ya Biblia tokotanga ezana bato bazwama ki na kati ya ba problème mais babelela ki l'intervention divine. Ezaka kana moto moko ye a intervenir kana kati ya bombo na moto kombo na ye Yesu Masia. Na lobi malamu moto ya ko intervenir na kati ya likambo ya coronavirus, il s'appelle Jésus. Quel est ton problème? Oyo ezo kanga bombo na yo. Quel est le problème que tu as afin que l'Éternel Dieu intervienne? Likamono wezanini o ezole lisayo metika na bisayo likambo ekangi biso ngai na yo eza coronavirus.
oyo moto nyonso aza na liberté te ya kosala nyonso mesana ekosala. Ozaki kobima na kati na posa motema na yo, ozobima musu 3 heures, ozozonga tangu yo lingi, me moto lelo azobima susu na volonté na yete. Tokoyo kezana makamusu kokoma eke moto abima te. Toki yango na kati ya Kinshasa, balobi ete Kinshasa ezali lolenge za a moto akouta province akozala te, moto akouta Kinshasa akende province azali te. Mais na tango tozaki na liberté, mutu na mutu azako bima na ndenge ya moneli na kati ya makoki na ye. Mais lelo tale loko yo e supprimer ba activité na yo. Oyo zaki kosala na facilité, ozo sango su na facilité te. Siko soki ke tokobele l'intervention te yaya tika na bisayo eza pasi. Namoni bato soki ndako ezo zika babelelaka bato bayaka po baboma moto, mais ba mitukane bomaka moto eyaka ka na retard. Natango moto azobela makasi bakobenga ambulance ekoya pona tina ba transférer mutu na hôpital a monene afin que moto azwa soin, mais ambulance yaka na retard tant moso moto esakufi. Mais nangina bisa mwana nzambe moko Yesu Christ Masia ayaka moto asuka mena retard te. Même coronavirus ye umeli makasi tolobi ete lisunge ko uta wapi moto nyonso azo s'attendre et que qui se moque quelque part. Mais devant coronavirus, il y a que le nom de Jésus qui est le véritable médicament où il y a intervention na katia bomo inabiso. Motune amibale zalinini que l'homme et la femme dont Dieu intervient dans son problème. Motonini to moi sinini to mobali nini oya wezamba koki ko intervenir na katia likambo na ye. Motune amisa twezali. Quelle est l'importance de l'intervention divine? Nous allons lire dans les Écritures, dans Psaume chapitre 72, nous allons lire le 12e verset. Psaume chapitre 72, le verset 12. Zamba pambola yo, yo zolanda biso, que le Dieu du ciel vous bénisse. La Bible nous dit dans Psaume 72, verset 12, car il délivre le pauvre qui crie et les malheureux qui n'a point d'aide. Bible soloba ete Yahweh Zambe a délivré kakaka motoyo azobelela ye. Bien aimé, yo obeleli Zambe te Zambo ko intervenir comment na kati ya problème na yo. Et sengi na moto na kati na malheur abelela Zambe. Et sengi biso oyo tozali ba victime ya maladie oyo coronavirus tobelela Nzambe. Mona na Nzambe ba confiner biso na bandako me ba confiner maloba na yo te, ba confiner libondeli te. Libondeli ya mona na Nzambe esalaka quelque chose liboso ya likambo o moto ezwaliye. Ezana bato bazaka na problème babelela ka pe Nzambe. Bible soloba ete Pierre na kati ya boloko. Église etika kite ko bondela pona Pierre. Église ezobonde la tongo midi pe pokwa pona Pierre. Bible soloba ete na zela libondeli Zamba kitaki. Akotaki na kati na boloko o ezalaki na 3 portes. 3 portes wana ezalaki surveiller na ba soda. Pe Pierre bisika o yazalaki bien emetika na biso azalaki pe surveiller azalaki enchaîné. Mais eloko elekelinga molimo na Nzambe akotaki na kati na boloko Pierre azalaki soda monaki te. Akotaki na kati ya boloko ezalaki akokanga porte monanaki te. Nengine bisa mwana Nzambe moko libondeli na yo ekosala eloko moko liboso coronavirus oyo. Lokola musakoli nengine bisa mwana Nzambe moko ata bato nyonso bakozala frapper na kati ya maladie oyo yo oza mwana Nzambe yo na libota na yo bokozala jamais frapper na kombo na Yesu Masia Nzambe apambola yo. Bible lobi ete l'église etikite ko bondela église ebondela tongo midi poko on azomona église ezanga na yo bien aimé église o Zamba zolobela c'est l'église est corps du Christ. Bien aimé bakoki ko suspendre ba activité ya église locale mais ba suspendaka jamais ba activité ya église est corps du Christ. Zambe nanga mona yo siko zali. On azomona Pierre na kati na boloko. Bien aimé Pierre ndazotalisa o ezali mboka na biso Congo. Mboka na biso Congo ezwami na kati ya prison. Oyo mokili le monde entier ezwami na kati na prison.
Bien aimé, prison na zomo na nini ezali coronavirus. Mais nangina bisaka mutu moko devant coronavirus mutako libérer biso ezaka intervention à lola. Et sengi zambe à lola akita a intervenir na kati likambo na biso. Bible lobi ete na kati na boloko Pierre amoni intervention kiti. Oh, intervention ko kita. Moi oyo banda vesi le sengi eloko moko malonge sala manakati ya bomo ina yo. E sengi zamba lola abalola carte ba bazozela yo kufatika na bisa yo ba profiter te na sima coronavirus. Nangi bena bisa mona nzambe moko soit yo mikotisika na kati ya coronavirus obosani bitumba libota na yo, obosani bitumba vie na yo. O mikotisi na kati ya coronavirus tika na bisa yo la mort n'est pas seulement na kati ya coronavirus kufa ezana balolenge belé. Mais nangi bisa mona nzambe moko ndoki moko te a profiter na sima coronavirus. Yaya kolemba ko sambela te ata bakangi église ozana ndaku na yo, ozana munoko na yo, ozana bana na yo, okoki ko bondela nzambe zamba koyoka yo. Bible soroba ete il est omniprésent azalaka partout, il est omniscient, ya yebi ba science nyonso pe il est omnipotent asala kana tango ya sepeli. Nengine bisamo na nzambe moko même si tu pries dans ta chambre zamba lola ako prêter oreille et pas na yo. Bible soroba ete na kat na livre il y a Ésaïe chapitre 59 le verset 1. Bible soroba na bisoni bien aimé. Alléluia. Zamba pambola mutu moko azolanda biso. Yo ondimi kotia megana una téléphone pour natina kolanda matea on nzambe nanga pambola yo. Bible soroba ete sa mère n'est pas courte pour sauver. Na lingine bisamo na nzambe moko loboko ya moto moko biso tondimela eza moku sete. Zamba ko kangola biso na kati ya coronavirus. Okozala bato ba ko témoigner bolamu nzambe. Soki na no botite na ngina bisa moto moko okobetela bana no lisolo moko. Ezana ba ane moko, ezana virus moko e ravajaka mokili e bomaka bato ebele metika na bisa yo kozala moto ko tatola epai na bato. Yo kozala moto ko beta lisolo parce que tu es une race qui ne meurt jamais. Yaya okufa te na coronavirus. Longola ko banga. Bible lobiete sa main n'est pas courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Ato bonde na ndaku nzamba yoka yo. Bisika oyo zali ya ko lembate na kat na kobonde la nzambe. Nengine bisa mwana nzambe moko lokola mosakoli. Oye bomi basusu eboma yote. Oza rasi ya bato bakufa pa pambate. Nzambe nanga pambola yo. Bisika ozolanda biso. Sue ko sepelisa yo. Koluka nzambe lisusu makasi. Nzambe nanga pambola yo. Bible obite na kat na prison. Moto ya kotia uteli wapi. Alekeli nzela nini. Batu baoye bate lobi kwa mwe bimela nzela nini. Totake lika na ba occidentaux. Bangonde ba obimisa kisi. Metika na bisa yo. Bango peti lelo. Bazo tatone nan. Mais il y a un Dieu. Yé wa tatona kate. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Na kati ya prison tatona kite po kote pa na Pierre bisika zalaki boni na kati ya bomo ina yo zamba tatone zamba ko tatone te yazala kana limite te yazala kana barrière te na bi liboso main rouge. Oh Moïse alobi ete les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui vous ne les verrez jamais. Nengna bisa mwana nzambe moko coronavirus tozo mona lelo lobi to mona ngoli sute zamba sala quelque chose zamba pambolo yaya bisiko zolandanga eloko est important. Zamba kangola ka moto yo zamba yaka na intervention na kati ya vie ya moto oza kana kati na vie de prière ta la condition ya moto azobondela te za difficile pour zamba intervenir. Ce qui zamba intervenant qui na kati ya bomo ya Pierre c'est parce que l'église ezala ki na kati na chaudière yo pe onanga toza église et sengi to bondela nzambe église ezaka église localité bisika bokendaka wana bisika tokendaka ya église eza climatisée bisika toka ka musique mais tika na bisa yo poko ki kozala un culte favorable pa na nzambe nzamba pambola yo. Bible obieta koti na boloka bisi Pierre lata ba sandal na yo lata ba ceinture na yo landanga tokende bien aimé ba chaîne longwaki ba l'équipe première porte ba garde ba monité ba l'équipe deuxième porte ba garde ba monité ba l'équipe troisième porte ba garde ba monité on a ngina bisa moto moko bisika o nzamba ko kangolela biso na kat na coronavirus yango moko ekozala desi coronavirus yango moko ko comprendre te bato ndenge nini ba longa mina kata likambo o. Mais laisse-moi te dire zamba sali likambo yo po atalisa ki bonene na ye e kaza nzambe. Ezana batu mususu bazaki kokanisa lokwa zana mbongo tina okendo vana na église ezate. Les autres pensent que servir Dieu
c'est une faiblesse. Ok, non. Et ça n'a pas tout le monde quand ça somme toi c'est la Zambé azani mbong. To moto ana za mobola soki nde moto asambela soit azani moto asungaye mais tikana bisayo on ne sert jamais Dieu pour devenir riche, on ne sert pas Dieu pour s'enrichir, mais on sert Dieu pour que demain tout hériter ou eza royaume des cieux. Yaya ko sela nzambe te po batu ba mona yo nengina bisa mwana nzambe moko mosa na nzambe zola nanga na tangu ya confinement o na tangu ya problème yo nde sengi bana na nzambe esengi basali na nzambe to lamuka lolenge église telemaki pona tina kobondela pona Pierre mosal na nzambe ozola nanga to bondela pona Pierre oyo azambo kanabiso Congo to bondela pona Pierre ou ezali peuple de Dieu to bondela pona Pierre ou ezali basali na nzambe to bondela pona Pierre pona mokilo nzamba pesi biso alobi ete na pesi bino bokonzi ya ko dominer likolo milimo nyonso nengna bisa mwana nzambe moko ozana pouvoir likolo coronavirus mais loko ezo sala yo passe ezande ko banga Bible zoloba otanga ngona kata makomi na Nzambe na Luc chapitre 18 le verset 2 na verset 8 Bible zoloba ete ezaki na mwasi moko alukaki zamba lola akendaki epai na juge moko juge wana kata likambo na ye bien aimé mwasi atie juge mbamba mais juge wana Bible zoloba ete azalaki kopesa raison na moto alingi azalaki kopesa tort na moto ya lingi nengna bisa moto moko devant coronavirus moto akopesa ngano raison ezaka nzambe yaya kolemba te kozana kati na désespoir te ekomi na mutard te ayaka na suka mais ayaka jamais na retard liboso ya tomba Lazare Yesu ayaki na suka mayaki na retard te bato nyonso bayaki liboso ya Yesu Masiya basalaki eloko ya malonga te nengina bisayo ata tout le monde bakokima yo ata bato nyonso bakozala éloigné na yo ata bato nyonso bakoboya yo mais il y aura toujours un Dieu qui ne t'abandonnera jamais. Il sera toujours là présent dans ta vie pour te secourir, pour te donner la vie. Nengina bisa mwana nzambe moko liboso problème ozanango esengo senga intervention ya nzambe zamba kwa agir na kati ya bomo na yo ya kolemba te yo ozangi libala olela oebite na ozwa libala ndenge nini age komi avancé o mokolo moko na soli na ndeko moko ya mwasi akomi déjà na ba 45 ans azobisanga papa bondelaka nzamba pesa mobali tuku aza suna choix te ata zwi na ye poussière aza na choix te ata zwi na ye shege ana choix te sansela zaka mobali mais nengina bisa mwana nzambe moko yo kozala na désespoir te ata etikali une minute ya vie na yo zamba lola kotelema kosala mwasi atiaki mbambe epai na juge habite mwasi azwa kotungisanga mingi esengi na kata likambo na ye apesaki ye raison. Effectivement cette femme avait raison. Nangina bisa moto moko soki ete juge ya mokili azopesa raison na moto aza na raison boni zamba lola azanga kopesa raison ya Dieu va intervenir. Nangina bisa moto moko avant moi oyesila lokola mosakoli zamba kosala bato bele ba bangaka coronavirus teto sokola maboko te. Oui, ko sokola maboko eza bien na interdire yango te mais banga pe lisumu ndengo zo banga coronavirus yo zo boya ko sala yo zo boya ko banga nzambe mozolinga nzambe intervenir na problème na yo nzambe intervenaka na moto yo azalaka na moto te toti ko tanga ngo malamu Bible lobi na 4 na Psaume chapitre 72 verset 12 alobi ete ayaka na intervention ya moto azana moto te yo tanga mososo zano nganga mais ozolinga ete nzambe intervenir tika bonganga na yo nzambe intervenir na bomo na yo tika nzela ya kisi tika nzela bondoki tika nzela ya magie zamba ko intervenir. Nengna bisa moto moko na obaki premier point ezalaki la prière. Deuxième point esengi na moto ala na foi na kat na nzambe. Bien aimé, la foi est créée à quelque chose. Bato ebele bazolo ba ete ba oloba ka nzamba osala je sais nzamba osala na yebi nzamba osala. 2 semaines passées na solo na mama moko mama wana mwana yaza na problème ya obota mwana na bota te asali 6 ans a réglaka te or que moto avant abota esenga mona ba cycle na ye mwana mwasi mais ye a réglé te bake ba échographie basali nyonso malade monanité nengna bisa moto moko malade e komona na te na microscope mais il y a un microscope qui s'appelle Jésus qui détecte tout et ensemble
Yesu Masiya ko détecter. Mwana mwasi aye to sambeli nzambe. To matina ye ngomba to bondeli nzambe. Eleki 2 jours. Na occasion ayambinga na nzoto. On a zwe biso eza vrai. Ayambinga na nzoto abi papa. Na mona katelelo na moni. Oh, amoni nini? Cycle na ye zongi normal. Olepe kata te abi cycle normal. Bien aimé na bisa mwana nzambe moko. Moto yo a intervenir kana bomo ina bato ezaka Yesu. Soka ye atika ka moto jamais na soni. Yo ondimela Yesu banda bo bébé na lingina bisa o ete nzamba lola ko intervenir zala na kondima. Atala ki age na ngate. Naza mukie mais nzambo na zakati na ye aza monene koleko nzamba zakati na bango. Nangina bisa mwana nzambe moko mosala na nzambe kosela nzambe te po batu bamona yo. Zala na kondima na kat na nzamba lola. Zamba kosala quelque chose. Bible lobi ete moisoyo na kombo ya Marthe na Marie balobi ete ça fait déjà 4 jours. Yo pozolo ba ete na potwe bomi batu ebele. Oyebi ba ka otokomi nango na kata Kinshasa. Ozolo ba ete ta monsieur ko koma liboso ndaku nanga. Menengna bisa mwana nzambe moko Yesu ebisaki na Marie ebisi na bango ete ne t'ai-je pas dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Ya zalaka na kat na kondima nzamba osala. Zamba longola pasio yo. Zamba longola coronavirus o. Ndenge ndeko moko emizembo. Otika kamokile sala ndete ezwi raison na vie na ngai. Potango kosala likambo yango ekenda sango nzamba bomoi. Kamwisa ndengo mesana ko kamwisa mosusu azali te. Yonde zambe monene, zambe monene, zambe monene, zambe nanga mosusu azali te. Ah, nzamba osala. Aosa ndeti diabolo azwi raison. Awasala neti corona azwi raison. Mais tango asali kamwe kamwisa coronavirus oyo. Zamba olongolango. Zamba ko sopa mvula moko. Bene metika na bisayo confinime bandi lelo te. So tangi na kati na Bible. Yo zolanda biso na kati na Genèse chapitre na 7. Romona bisika confinime bandaki zamba ebisi na Noé asangisa bato. Noé akoma ki lokolo évangéliste atei bato. Et que ezana mvula moko kobeta zambe aibisi asala arche zamba salisi Noé arche na sima ko sala arche asangisi libota ne mobimba asangisi bibwele mibale mwasi na mobali akotisi bango na kata confinement bien metika na bisa moto moko confinement eza bisika oyo zamba obomba yo ya ko tambola ngulungulu te olo ba nzamba abatelanga te tika lolendo. Osala sambla le rolo yo kangote. Ofani na bureau zola nanga. Ofani na ndako ola nanga tika na biso coronavirus ezali menzamba osala. Bible obiete akotisi bango na kati na arche a confiner bango. Pona tangu mbule beta makasi. Bao bazana kati arche bakufa te. Ya confiner za malamu pona ngana yo. Ezeloko ezo bomba yo metika na bisa yo ata obomba mina kati na confinement soki nzamba zate eloko malongwe ko sala mezate to se confiner elongo na ya nzamba lola na tango mvule ko beta makasi yaya yo oza na kati na confinement na Jésus bien aimé eloko malonga oye ko sala na coronavirus ko zo ezate na kati na confinement nde nzamba salaki mokil mobimbe kufaki me bato bazaki confiné bakufaki te Noé na libota na ye na bibwele me onyoso etikala ki libanda mvule betaki bango nyonso bakufaki nengina bisa moto moko ozala confiné longo na Yesu. Bible zoloba ete oya simbi moko tazana makoti ya kobotola oye akangi akotisi na kati na confinement moko tazana makoti ya kobotola ye koloba confinement kaka pamba te me lobango nazokota confinement elongo na Yesu Christ Masiya à part coronavirus ezana maladie mususu ya kana butebo makabato à part coronavirus ezana bandoki ya famille no bazali à part coronavirus bandoki ya quartier no bazali à part coronavirus batu balandela ka bomo ino bazali tika na bisayo zala na kati na vie de prière zala na kati na bomo ya ko pesa kondima na yo la foi en Jésus Christ pe troisième ezali ete
esengi na moto alinga nzambe. Okotanga ngona Psaume chapitre 91 le verset 14, Bible zoloba ete puisque tu m'aimes, je te délivrerai. Esengi na moto alinga nzambe. Yo linga nzambe te osenga intervention pa nzambe. Oza lokola corbeau. Ozo flatter nzambe, nzambe ba flatara ete bien aimé. Nzambe za mwana moto te. Esengo linga nzambe. Moto alingi nzambe nde moto wana zamba ko délivrer ye, zamba ko protéger ye. Zambe nanga libonde nanga butumo ezali, zambe a protéger bato nyos balingaka ye. Zamba protéger bato nyos batie kondime pa na ye, pe zamba protéger bato nyos bazobondi la tongo midi pokwa. Zamba lola pambola yo, yo landi biso de partout, nengna bisa mwana nzambe moko ko kanga motema te pona ko sunga bato. Moto alingi zambe alinga pe bato bazane pemen. Na kat na confinement moninga zangi lipa kolia, pe sande kwana lipa. Tobi malam na kat mboka na so confinement kote zala kananu te mais mabota mususu elala kanzala bongo na kati ya confinement o mutu abima te batu baolia ndenge nini metika na ebisa yo na kati na sarepta libota o eliaki libota o ezangaki eloko te mboka bakufaki nzala mais la femme oyo na mwana na ye lokola asalaki bolamu epai na mosali na nzambe eli libota wana ekufaki nzala te ndenge na ebisa yo ozolela confinement ekosalama ndenge nini na kati ya libota na nga zamba lola ko pourvoir na kati ya babesoin na yo zambe na nga pa mbola yo. Je salue en passant mon pasteur responsable, mon père spirituel, le pasteur Guylaine Wapamba, là où vous êtes, que mon Dieu vous bénisse. Et je bénis encore l'homme de Dieu, le prophète Osé Mbiavanga, là où vous êtes, que mon Dieu vous bénisse. Je bénis encore toute ma famille, la famille Maleka et la famille Longo, Nzambe Alola, Apambola yo, Tika et Nzambe, Apambola bana Nzambe nyos, Yozolandanga, Nzambe na likolo, Apambola yo. C'était votre humble serviteur de Dieu, le prophète Onésime Silusiama. Nalingi to bonde la Nzambe, pour na biso tolandi malobana Nzambe. L'Éternel Dieu tout-puissant, Nzambe, oloba ki ete, okotinda liloba pe liloba no ekokangola olobine leko na suka maloba no ekokoma pasi batu baoluka maloba na nzambe akoluka or ke l'église ezalaki ya kofongwama batu bakendaka te batu baobeta masolo na bango inutile na place baluka yo nzambe me tala na kati ya pasi o nzambe batu bakomoluka baeglize ya kosambela me nzambe nayebi ete yo kendaka konje te nayebi ete yo ozalaka na kati na confinement te nzambe na Israël Bible zoloba ete invoque moi je te répondrai Yahweh babelelaki yo osalaki bikamwa liboso ya mer rouge Bible zoloba nanga ete nzambe kolo ofongolaki ebale Yahweh coronavirus eleki nango nzambe mer rouge na puissance te soki ofongolaki mer rouge nzambe otiaki boulevard Yahweh nzamba Israël tika ete ofongola pe nzela na kati na coronavirus oyo Yahweh pesa ngo nzela ebima na kati na mboka oyo Yesu ebima na kati na mokili oyo na kombo na Yesu Masiya nayebi ete embouteillage ate salami nango lolenge nini ate komisi bato 23h bato balalaka libanda te pona embouteillage esilaka Yahweh nga nazobenga coronavirus oyo eza na makasi te mais eza ta na likasi moko to singlier Yahweh eza ta na nguya moko te likola peuple na yo na bondeli pona mwana nzambe moko azolanda nga Yahweh oyo akotia kondima na ye kati na yo Yahweh oyo akobondela oyo akotia nzambe espoir na ye elikia na ye Yahweh oyo akolinga yo kolotika ete okangola ye Yahweh totei l'intervention divine Yahweh yaka osala liboso ya coronavirus oyo Yahweh oni ezosala te liboso ya coronavirus oyo Yahweh nzambe na nga namoni ba organisme moko te Yahweh nzambe ya minene oyo yaka pona intervention Yesu ezosala te mais nga na pose intervention alola esala na kati na bomoi na biso Yahweh peuple de Dieu Yahweh ekangola mo na kombo na Yesu Masiya kolo oyo abeli na kati na hôpital Yahweh bikisa ye oazangi mbongo nzambe Yahweh pesa ye mbongo oazwe batako bana ndenge na kosuka ndenge na confinement o Yahweh tika ete lipamboli ya lola ekita Bible lobo tinda ki korbo alesa Eli na kati na kerita Yahweh nzambe tu es le même hier aujourd'hui éternellement Seigneur je sais mes parents étaient Seigneur Jésus tu étais Dieu ils sont passés tu es resté Dieu je suis resté orphelin Seigneur tu es toujours Dieu moi aussi je passerai Seigneur tu resteras Dieu Seigneur tu ne mens jamais tu as été avant que le verbe existait puisse être existé je sais encore tu as été avant le coronavirus Seigneur tu étais Dieu Seigneur coronavirus se passera Seigneur tu resteras Dieu bénis toute personne Seigneur qui nous suivent de loin ou de près dans le nom de Jésus
veuillez intervenir dans tous nos problèmes. Moto akobelela yo butumo yawe yo kabiso na kombo na Yesu Masia. Zambe nanga apambola bino bisika bozali ezalaki ya bino l'humble serviteur de Dieu, le prophète Onésime Silusiama. Yoza na posa na biso okozwa biso na numéro oyo 082 50 88 580 082 50 88 580 na WhatsApp okomona biso Zambalola apambola bino. Merci beaucoup peuple de Dieu.